Bonjour, bonsoir, bandeko balandi télé Kongono TV, to pesibino bambota mingi, nabi pay manso, bino bozali, lelo toyeli bino basango, yamboka nabiso ya Kongo. Balobi nakata Kongo, mbutu mbutu yali, toyoki makambo ba vote, toyoki ba makambo bele bele, toyoki ba president bele bazo se déplacer, toyoki pe Kabila azo se déplacer mo mingi, na tango yo nakata bangola, toyebite au juste, ni nezo leka. Tozalia wa nandeko tati ochuri donc akoya bongo tosolola naye ba makambo ezole kana mboka na biso ndeko tati okoki koya awa poto solola merci. Bonjour. Bonjour ndeko tati ochuri. Bonjour peuple congolais, bonjour Congo No TV. Merci mingi ndeko na ngai na ndenge na yambio na kati ya plateau na biso na tango oyo mendeko na tango na zo yebisa yo na landi be information mingi ya mboka na biso ya Congo to moni bato ebele bazoko postuler bakomba ba president na kati mboka na biso pona yo elobeli yo nini bon ko postuler ezali eloko ya mabete ko postuler eza eloko moko ya malamu eloko biso sozali koluka. Et là, quand Motuya onga naie et pas un peuple congolais, d'angélé à Congo No TV, naie bisa peuple qui non, tous allés na esengo, biso awa tous allés na esengo, biso ba combattant, biso bato tous se sacrifient, biso auto tous chaque pression d'angélé à diaspora, pona et politique nambe à se postulerte, bino moko bochi koye, ba bino moko boye bandeko ba papa ba mama qui non, Kabila a ko postulerte, Kabila a cédé. Kabila a tché de fenaye. Yangwana pona biso zali victoire ya munene. Victoire ya munene oyo kondo e tchente sekedi atikaki na accord oyo basinya ki asa sylvestre keno. Kabila azali na jete. Kabila a ko participe te. Yango totu komona makambu nyoso oyo elekaki yango yotu ko salema pona biso zali victoire. Yango ne ko sa pepe congolais. Tose pele longo. Tolongi etumba. Malgré tout, les gens qui m'ont laissé, tout comme ils n'assument pas solo. Merci. Ah, ndeko nangai, balobi makambo Congo na minicho yo, ezalo kola match à football. Donc, Pepper Deka muta ganyaka. Bana numéro 9 na bango a dribble à danger. Soko lingo ye baye, kombo na ye Hippolyte Kanambe Joseph Kabila. Balobi aza numéro 9 a dribble à danger. Et lelo abimisel bino. Dauphin. Bobanga teke non denga bimisel bino défenseur boye ezapo marqué li souba bi mususu ale kalisusu adinda malisulu akata mboka. Peuple congolais ngai wabino kombata tati na ko sabino boye. Amani makambo e komi deja na suka. E politika nambe soki acede abimisi dauphin naye e ngi koloba keno ye azali susu na makambute. Na minute oyo makambu ezana seni toza otale la seni ba dofe na oza kolobana ke dofe o bibisi biso Kabila mais Félix Tshisekedi akolia ye na premier mita akwekrase bango biso toza deja na candidat na biso ya sûr peuple congolais ezana candidat na ye oya bengami Félix Tshisekedi na parti ya UDPS Félix Tshisekedi nde yende akozwa idéologie idée oyo papa Etienne oyo amemaki biso nango oyo asukise na sukate yangwana tokopesa yango e pa Félix po abese na biso idéologie oyo papa asukise ki na biso idéologie nengi ko banini état de droit Félix nde akokompanye état de droit ya mboka ya Congo de candidat na biso ezali Félix Tshisekedi nde biso ba combattant de pesibino ba peuple congolais au bino moko boye bi ke mutu msu sazate a parier yende to ko présenter biso na election na biso to za ko pindo bongo Moïse Katumbi to moni akota ki ba kote a bazambi kuna ba boyi akota na Congo po ki ndo tika candidature na ye lelo to zo mona ba image zo circuler na ba réseaux sociaux azali sous perfusion pona bino elobeli bino nini. Bon, ngai penja naza a mingi pona kolobela makambo ya réalité mboka Moïse Katumbi azamo na mboka mais au moment où je vous parle nazali penja porte parole ya Moïse Katumbi te mais et peu que je connais aza déjà na mabele mboka na Moïse Katumbi aza déjà na Lubumbashi si je me trompe pas
elo kunga la ebi. Me na masolo o ya biso ndenge tozai ko kenango biso tebi ke candidat na biso o biso peuple to yebi o biso ba kombata to bundi pona kozwa solution makambo ya Congo ezali bongo candidat Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi nde akomema biso na idéologie ya papa o ya komisango na suka te ntolo nzambe abengiye avandi na tuka nde Félix akokontinue idéologie wana po tovandisa état de droit. Donc, bana ya Congo, ba papa, ba mama, tozo bena candidat moko, obiso sotebi, ndeko Félix Etienne Tshisekedi Antoine. Yende président de la République, yende akofani sa état de droit, yende akosunga, biso na idéologie ya papa, o asuki sango na sukate, toko komi sango na suka, ane longo ndeko Félix Tshisekedi. Merci. Bongo Shadari. Emmanuel Shadari, yazana ba idéologie wana te kaka Félix Tshisekedi mutu wana ba idéologie wana ya omema batu na ndenge ozolobela. Omoni Emmanuel Shadari tozana mboka biso tozana démocratie papa. Emmanuel Shadari soki batie po abisa présidente akoma candidat président république. Problème ezate tozana démocratie. Mais biso peuple majorité à peuple congolais histoire ya Congo ndenge peuple congolais za kosala histoire na ye tozali na bandila na toza kuyisa biso papa ndela na biso toyebi ke non Félix Tshisekedi mwana mboka yene toza komema biso nyonso peuple mobimba toko vandi sene bonga pote atela biso état de droit pote avandi sela biso mibeko oyo Kondo Tshisekedi alingaki kotia ngo na mabele me nzambe abengiye donc Félix Tshisekedi ndé candidat na biso ya peuple Félix Tshisekedi ndé candidat ya peuple congolais merci bien mais oyebi ke Jean-Pierre Mbemba ye pase Lombe a déposé qui pe bongo soka tieli Félix Libaya bon ngai ndenge na za komune na makambo moi je pense que Jean-Pierre Mbemba azana droit kotia la Félix Libaya. Pour j'appelle même à ceux qui attirent ici Félix Libaya, c'est que attirent les tu sais que Libaya, attirent papa Libaya. Donc, ma cambo, vous avez comme moi, la vendeur, papa, maman, Félix, tu sais que Azako a accompli idée, idéologie, il y a papa naïe. Tu sais que toi, tu sais Félix, tu as un exemple à sentimenté. Bisous, toi, tu sais Félix, tu as un apport à accompli idéologie, il y a papa, oh, papa, Nzamba Bengi, papa Koufi, avant d'y na bonga na te, Félix, il n'est avant d'y se bonga na pour na état de droit. Tina tozawa pona Félix Yangwana tozawa pona Félix te potego azama yele pote azama na Tshisekedi pote non azali moto ya sûr o biso to monique to ko vandisa état de droit na ndela ya famille wana na ndela ya Félix Tshisekedi parce que papa Tshisekedi il n'a jamais trahi Kondo Tshisekedi a trahira biso peuple te alors confiance en o tozai nango et pas ya papa wana to moni mutu mususu te oyo akoki kovandisa na biso ide wana ya papa wana tomoni mutu mosusu te oyo akoki kokomisa ide ya papa Tshisekedi na suka nde toyebi non mwana vanda wana biso moko peuple toza nsima na yo mpo bino bozomonaka Félix Félix c'est la choix de peuple congolais Félix c'est le peuple congolais quand on parle de Félix on voit directement le peuple donc peuple congolais aza peuple ya lobité congolais alelo aza congolais ya lobité Congolais lelo ayebi ba droit na ye Congolais lelo akonekalme ba droit na ye Congolais lelo akosela na ba droit na ye donc ce qui Félix Azawana c'est juste pour accomplir les missions de son papa mettre l'état de droit dans un état démocratique transparence voilà yango wana toujours plus que non ba onyo so ba ye bosala candidat commun bosala uni bosala bien ça se fait c'est ma ya Félix Tshisekedi pardon ceux qui candidatent et pesami Félix akovanda na libelate constitution le but des mandats au longue musu soyez ce qu'a fait cet état de droit des mandats na ekoki akeyi na ya pe musu o ya ko convoque ba ko pepe congolais akovanda wana papa makambo eza bango tozana moment nanu te koya kowelela ba election tozana moment ke mboka eutaki musika babotoli biso mboka mboka ezongi na maboko na biso maintenant qu'est ce qu'on va faire mpona kozwa mboka na biso qu'est ce qu'on va faire mpona kodémarrer ensemble na mboka na biso il faut d'abord mettre l'état de droit état de droit otozali koloba le seul et unique parti oyo ekotia état de droit na congo mpona ngai ezali parti ya IDPS. Parti IDPS, pourquoi? Parce que na ba idée ya papa Tshisekedi tango azalaki na bon moi Kondo avant kufa ba idée na ye yango nde ezali le seul idée ya état de droit pour na peuple congolais
Donc le kola papa nzambe abenga kiye asuki sibe edene ya sukate nebiso trebi no mwana azali mwana ye azibi bajiwana te mwana azama boko pembe mwana vandawana po biso bongo ba peuple to zima so jamais biso bongo ba peuple to kangi masolo na maboko nde mongo papa baki prenez les choses à main peuple congolais azala ba choses à main. C'est avant ce que je dis, c'est ce que je dis à ils ont la confiance sur tous les gens qui ont papa. Ils ont confié à moi, ils ont confié à moi, ils ont confié à moi, ils ont fait cet état de droit. Après, voilà, je vais proposer candidature. Je vais proposer tous les gens qui ont de te reposer que tout ça bisoutou c'est ma fille c'est ce que merci mingi ndeko nangai tati oturi binomo boyoki biso to lobaka masolo yo eza vrai oyo ezo lobama na kata mokili lelo na yambi ndeko tati po lobela biso pe ba version na ba idéologie oyo ya bango ya IDPS nde bazo monela nde makambango ezo tambola. Mais ndeko nangai na yo kaki communauté internationale réclama ki que Chadari Emmanuel Chadari azam mutu moko amena mo ba trouble moko bona kata ba Congo azape na ba sanction mais lelo abimi dauphin ya Joseph Kabila makamwana na ebite ndenge nini communauté internationale na peuple congolais bazomona. Mais tout le monde a fait un voyage, pamba pamba, il y a un président. Oyoka, oh, Kabila qui est Angola, oh, Lorenzo Aenini, Kishasa, oh non, président Nani, aye na, na Congo. Mais il y a un Makambouana tout. Tout le monde a fait un voyage. Congo TV, ADJ, je vous remercie, nous sommes tous là. Pour moi, ce qui le lobe sur tous les cobimars, tout le bel peuple congolais, ils aident d'abord grâce à mes forums, bien vous êtes au sala.